Non, non. Mokenda soko boye, nokenda mwana na ngai. Nalingi natuna nano likambo oyo. Ozali témoin na ngai. Eh? Ndenge Jean nani Molai, ndeko na oyo wana kuti koloba na yo, Bible oyebi te, eloko moko oyebi te, église kutu okendeki na yo te. Naza na confiance na Sikoyo yo Nzambe. Ebela mbongo oyo oyaki nango na ndako, nani apesaki yo? Olobaki na ngani, outaki nango wapi? Mais mama. Nani apesaki yo bambongo oyo oyaki nango ebele ebele wana boye, otanga na mokolo na bipale? Mbongo eutaki wapi? Eza moto aolinga bala ngai te. Moto azolinga balo nani? Ah bon? Ye moto alakisanga maka prophétesse. Bino mibale nde boza wana, oyo mwana koko dia nzombo, ndeko na biso te. Non, boya boma libala. Oko neti Non, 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 non. Ah, yoka makambo azoloba. Non, ya Molai, ozoyeba mama mabele te, hein? Mama mabele. Ozoyeba mama mabele te na mayele bakimisi oyo, yaya. Makambo. Oyebi. Oyo apesaki mbongo, bana nga azolinga yo, mwana mbala ngo nde ye yo nde. Mais ya Jean. Ya Jean, yebisanga nano, boyebani na ye? Hein? Boyebani? Ndeni? Nazotuna yo na mokolo, boyebani? Na ndeni, na ndeni? Nazotuna soki boyebani. Ah mama, nga na oyeba ma pasteur, nga na oyeba na mambo oloba te. Oh, na ndeni? Oyeba te ndenge nini? Nayebi Molai. Sikawa nga nayebi te, na kati ya ndako oye kutuna ngai makambo na Nzambe ya bambongo eza kobunga to boyaki kodiscuter awa. Olobi na nga alinga yo abala yo, nazotuna boyebani? Oh, papa, Boyebani? Te, mama, eh. Po aza ndeko na ye, boyebani? Te. Eh. Te. Ya Molai, omoni kidiba basimbisi yo. Nzambe akotomboka boye malamu te. Oyo ezali bino ya makambo ya Nzambe, ezali bino te ya tribunal. Prophétesse, makambo oyo ezolobama awa, c'est que yo ozoloba na nga makambo ya lokuta. Donc papa na ngai azali na ye ndoki te, parce que Sikoyo misu. Mais non, oza lokuta, mama prophétesse. Sikoyo ndo fungoli misu, yaya. Mais non. Place nini ngai naza na magasin misato awa, boutique misato na poto awa? Oza lokuta. Place nini? Omoni lokuta. Place nini ngai naza na mapango misato na Kinshasa? Kinshasa te, aza mpe na bar te, lokuta na lokuta. Donc makambo ozoloba na ngai eza makambo ya lokuta. Ngai nakei na papa na nga poke, hein? Oh. Omoni bato bana miso ya niao bazalaka na kindoki. Mais faute ezozala ya baprophétesse te na baprophète. Biso moko tozokomipesa na prophétie. Nalobeli ye combien de fois, ya Josco, omonaka ngai na ya Mola ndenge nakomi kutu lokola papier. Ese. Mama Mambikudi, oyebi eloko ozobikisa mpo naza moto nazalaka contre la violence. Soki ezalaki bongo te, ndosi ozwi baushima ta bakata guruma kutu nde nazomona bondire bakimpi ezolinga ozonga. Ese, toya Oyebi nga bien, ya Molai, oyebi nga natombokaka. Nayebi. Anze ya Nzambi nubatila ndako. Ah, tika kaka, tika kaka. Ah. Ange Nzambe wapi? Au nom de Jésus. Ekanga yo. Oh. Et puis azolobela bato ke non, bopesa mbongo, natinda badémon na nga. Ozoyoka bien ke nakotinda badémon. Jean, Jean, Jean. Sans effet na yo, hein. Sans effet na yo. Mama prophétesse, makambo oyo osali nga, nasepeli te. Tala sikoyo, lelo oyo papa na ngai aza très malade, hein? Likolo ya nasali confiance na parole na yo. Baprophétie ya lokuta. Papa na ngai aza très malade, alingi koyoka ngai na telefone te. Mama. Nalingi naloba boye, mwana na ngai, bambongo oyo ezosakana nango wana, yo osalaki accident. Oui. Bafuti yo mbongo. Nangi na pose question na Kinshasa. Problème ya baaccident oyo osalaki, bafuta yo mbongo wana. Mbongo wana bafuta yo kaka ya bambiasi okende, parce que boyebi eloko nini osala yo motu, baaccident wana esala motu, esala yo bien, ozongaka sous contrôle na hôpital. Lukenda kanti. Eloko moko osalaka. Mama, yo kutu vandaka ya nye. Tika toloba nyonso tozoloba. Ezosala bilele moko, motu ezosala bien, tokomela bamasanga mpe pai contrôle. Nakobenga police, hein. Omonaka so médecin te, alors kabati badépense okomi kosala inutile, makambo. Na enregistre makambo nyonso ozosala. Mama, yo oza contre, bo apesa nga mbongo. Kasi aza ndeko na bolingo, bala na ye na ndenge nini? Anga nayebi nanga makambo yango pete, mama. Bosiko nyonso kaka boyeke, so boyeke te, makambo nyonso Mama ebani te. prophétesse, naza désolé. Il fallait toya te. Ese naluka nga nakokende nasolola na papa Kokodia Nzombo. Mama mabele, bolimbisi. Ya Jo, bolimbisi. Ya. Nakokende obondela papa. Ya. Papa aza papa na ngai. Papa noko Papa aza atangisi papa yo na ngai. klasi. Vraiment, yo moto ozalaki motu ya train na famille, yaya. Nazaka motu ya train. Yaya. Nazaka motu ya train, bolongola nga motu ya Mama train te. Mbikudi, omoni ntango Nzambe azalaka Nzambe akala bato lokola bino kaka ndenge ovandi wana nde mabele efungwami, odindi, ekangami libela. Yoso odindi na mabele, omoni bakodindi so pa Nzambe te. Ntina moko te, aza moto ya bato ya leta, tokosali mabe, toke na biso kaka mpo nga. Banda kutu te. En tout cas vraiment, na oyo osali, yaya ya Josco, na banda koloba notongo midi poko, omoni sikoyo moko omoni sikoyo. Mama, pesa Nzambe merci, naza moto na contre la violence. Sans effet, on a des kolakisaka moto abikisa. Tala, mama prophétesse, na ese tika, tika, tika. Laisse, violence te, violence te. Allo? Ye te, ozolela nini? Eza nani? Eza nani? Moto asimbi telefone na ye, moto asimbi telefone na ye. Allo? Akotina koma. Voilà le problème. Koti na koma likolo mbongo basengaki lokola nalingo ti nde mbongo te likolo likolo na yo likolo na yo ebisi papa na nga ndoki. Tika kaka. Eza likolo na ye te, eza likolo mosuba na yo. Badommage oyo, badommage commise oyo, kofuta ngo ndenge nini? Mama, toke nakesika papa. Bible, pardon, ebongi na yo te. Bwaka Bible wana, lokuta na soni. Mwana mopongu, ta miso kwa nyao opumbwaka, surtout ngai kososaka nango kozwa bayani bakunga esakaka kutu te. Monelaka bato omonela mpo nga mpena na kobeta bakoki komona, surtout mwana oyo wapi ndoki omoninga nga kuna sakana te. Sonaka te, libala eza mpona omonaka makutu te. Kosala bao kosana na bango na shege kebana o. Nabiangaki bino, nantu nabiangaki bino.